mais l'Américain va côté Makambo, on les a intimidation, qu'on a biloko wanate. Armée na biso, avant que nous le Américain, tu peux essayer de voir out. Abanda, armée na biso za makasi, yo molaki, Mamalunda la, général Baumba, général Bunza Mabe. Nabitumba babundaki na est wana ba comité la frontière. À chaque fois va tout la toke ne ti Rwanda. Oh ga ba infiltrer ba côté la biso ba chevaux de 3. Oh té, c'est ça le fait, replier. Masolo no to so na Chilombo. Chilombo to ina masolo onyo so la ngona ye. Ayebi ke Congo za infiltrer. Ayebi ke armée na biso soko longoli ka infiltration wana. O ba pesa ba ordre de retire to ke ti Rwanda. Ayebi yango. Wazo sala wana eza mission ba pesa ki ye. Asambeli pepe mat. On les a quittés au salaire. Est-ce que Chilombo za mobali? Chilombo na mobali, soka za mobali, Chilombo mobali alo ba ke monde otikala. Si Chilombo tu es garçon, total attribution na bino soki total là, soki peuple oyo na Chilombo na leki makasi. Peuple, est-ce que Chilombo leki la makasi? Peuple, est-ce que Minombo yokende? Chilombo, réponse na peso yango la oleki bato na makasi te. Bango ba ki état de moto ayibi na kesa l'état. Bakangi siko yo lobake bobanga te aza charismatique la obimisa ye. Oyo kindoki te. Namoni tomo sakana 2023 te. Ngala msibino avant aussi la fin du mois au peuple a téléma to benga la Chilombo, to benga la Kabila, to benga la gouvernement la bango so boyete. Peuple congolais fo e ba kozwaka. Bakendaka na position de faiblesse te. Armée na bino za faible. Armée la bino za infiltré yozo kene na sommet, batango bazota lo boye permettez-moi bazomona onzo to mobimba. Donc bazomona le rôle ba ti enfant rouge, ça veut dire Congo lelo na Chilombo, ça veut dire ba mo la biso pamba. Ozo kene na position mutu na se, okosa nini? Les aventure à Osalawana. Tant que Kabila a Osala n'a pas levé à pouvoir, tant que Kabila a Osala n'a pas vrai pouvoir, il y a Congo. Chilombo a Osala les aventure. Président Martin a terminé. Je demande aux Congolais de s'opposer à l'instauration de Minembwe en commune rurale. Cette initiative téméraire est une sérieuse menace à l'intégrité territoriale de la RDC. J'invite le peuple congolais à la vigilance de manière à faire échec à ces plans de balkanisation du pays. Makambia vendredi, Etali, président Martin Fayulu, position na Yemoko, au Etali, position ya SID. Donc, ils ont position à la Moukate. Et puis, vendredi, tu remets ta masolo à la Moukate, tu remets ta masolo à Minembwe. Parce que Minembwe, il faut qu'on fonde la peuple. Et ça plus important même que Maramouya à la Mouka. Donc, président Olobelaka Minembwe. Voilà. Bota la bolingo, ya mama Oyo. Na momongo na ye ya pasi alamukaka tongo botala ye alamukaka na tongo na momongo na ya pasi akontribuaka na eside partout ezobunda baaction nyonso ya bana ntango awa ya masina baza kosala na mbongo na ye ya pasi oyo alamukaka na tongo apesaka cotisation yango napesi message yo moto ozala mwa bamaye yo ozala makasi yo mobali yo mwasi ozala diaspora maman diaspora botala mama oyo auti koteka biloko na ye nzamba pamboli ye atekaka mai pamotekaka nini atekaka mai kala mbonga mai wana nde okontribuera mpo na komba boye te boye mpo na Fayulu akokufa ata mai Congo ezali Kivu, Congo ezali Ituri, Congo ezali province orientale, Congo ezali Nord Katanga.
na Nord Katanga wana na Kivu bandeko na biso depuis bato afdele bakota depuis bainfiltre biso na Rwandais na institution na biso bandeko na biso ko boma bango mikolo nyonso bandeko ya Beni bakokufa chaque jour bandeko na biso bakokufa soto bito compté depuis 1993 lelo plus de 8 millions de morts na mboka na yo ezala Zaïre ezala ex Zaïre na Congo ya lelo 8 millions de morts donc ezala la français babengaka la pire des catastrophes humanitaires après deuxième guerre mondiale donc après deuxième guerre mondiale esika bato bakufi mingi oyo babomi bango ezala na mboka na yo esali yo pasi te esali yo pasi te congolais yeba kozwa kanda nga message na nga na yako bisa bino boyeba kosilika boyeba kozwa kanda mpo na dignité na bino lelo congolais koma ba-ivoirien basekaka biso bagabonais basekaka biso biso bato ofandaka na poto boye ekoma ofandi na bandeko ivoirien baza koseka bino abia bino tokoya motu nyonso akoya azwi pouvoir epa na bino po boyeba kozwa kanda Congo nous sommes un grand pays Congo nous sommes un grand peuple richesse nyonso monte oyo batanga chimie boyebi oyo tobengaka tableau de Mendeleev bamétaux nyonso wana eza na eza na Congo comment congolais ozala l'échec de la classe congolais tokoma l'échec de la classe depuis bato oyo baya na afdel awo depuis bamemela biso barwanda awo congolais batya bango bainfiltre biso mpo le géant Congo ezala makolo elemba mpo congolais azala na makasi te mpo congolais défendre mboka na ye te mais heureusement Dieu a fait les choses de manière qui est un début et une fin à toute chose tolembi peuple congolais loba tolembi congolais loba tolembi congolais loba tosiliki congolais loba ke nalingi dignité na ngai nalingi bomoto congolais Congo c'est un grand pays nous sommes un grand peuple nous sommes un grand peuple bon intérioriser yango Congo ndenge eza boye toza na menace boyokaka menace ya balkanisation eza complot moko international na mindele na bapays voisins balingi bakabola Congo surtout parti na biso ya Kivu kuna barichesse etondi bacoltan lelo bozoyoka sango ya mboko commune moko rural komona ngo bapesi bautosala yango commune boyoki sango ya Minembwe boyoki sango ya Minembwe eza wapi na Congo te est-ce que Minembwe eza ya Rwanda Minembwe eza Uganda Minembwe eza ya Congo Chilombo ateki Minembwe Chilombo ateki Chilombo basimbisi ya touche mosala nyonso Kabila efala asala yenda koma osala yango est-ce que Kabila est-ce que ça s'afficha boye na Kagame mais Chilombo bomoni na baimage ye bolingo na Kagame président wana na basimbani boye oyo eza soni te oyo kindoki te peuple yeba osilika président ya Rwanda Kagame aboya kondimake baarme na ye esoutenir barébellion eboma bato na Congo aboya kondimake arme na ye participa na bamassacre mais bomoni Chilombo parmi bavoyage na liboso ake na Rwanda ake kokitisa mutu devant mémorial de génocide rwandais akenda kokitisa mutu boye epai ya moto oyo aboyaka ke ye asala mabe alors que rapport des Nations Unies et démontra noir sur blanc implication de l'armée à Rwanda na Uganda na ba massacre la population civile na biso bango nde ba armée wana boma esilisa biso yo lobi oza mokonzi ata ko président nommé na soni non ya nomination wana okoluka te bonami tcha valeur na tele la dignité Congo non seulement za nommé ya soni okeso okitsi mutu na ba agresseur na biso est-ce que ça normal Minembwe eza commune balingi basala Minembwe bosi bomona baye kofandisa commune baye kofandisa ngo ba ambassadeur baye ba ministre baye délégation commune ya Pamba eza flou ezali Congolais fungola miso Minembwe ba peuple yango
batuti po biso tozala baraciste te baloba te ke totenir discours ya baraciste toza baraciste te Rwanda Uganda Congo Burundi toza contraire ya kofanda les uns et les autres en paix mais soko oye na mboka bato il faut respecter Mibeko il faut respecter Mibeko il faut respecter Mibeko biso bautaka Rwanda na ba 1959 58 bakimaka bitumba biso Congolais toboyaka boto te toyamba bango oyo bakotaka toza kobenga bango Banyarwanda Banyarwanda elingi eloba ke bato ya Rwanda toyambaka bango na motema bayaza baéleveur baye na bangombe na bango totikali bango tolobi bo tokabola Congolais azala te ya moke bo tokabola na baninga bafandi wana ti toza kobenga bango Banyarwanda cela veut dire bato bauta Rwanda un moment boye kaka kotambola nde batambola wana kolesa bangombe na bango bamoni montagne moko po bango balingaka bamontagne montagne wana kombo nango Mulenge montagne wana eza na Congo kombo nango Mulenge bo balobi bo biso tomata na biso likolo kuna tofanda biso mpe na boboto na biso totikeli bango bo lokola bolingi na bino bozala na ngomba bovanda si baba baluki balobi o biso touta te biso toza awa na ngombo nde tribu na biso ezalaka babipesi kombo Banyamulenge donc baboyi kozala Banyarwanda bakomi Banyamulenge cela veut dire bango baza bato ya Mulenge balobi ke basali tribu wana kombo nango Banyamulenge barespectaka ordre te koboma bandeko na biso mpo na bamulenge wana meme na baminembwe toza bandeko na biso babemba baza kuna toza bandeko na biso bakongolais baswahili bafanda kuna bango soki baekrase bandeko na biso basali je nini bapeuple minembwe wana lelo soki na minembwe 80% ya population eza ya batuti 80% ya batuti plan eza nini bakomisi yango commune rurale moto akomisi yango eza ndeko na bango oyo aza ministre awa ya décentralisation kombo na ye Azarance nazo insiste toza kosala message ya NT toza kosala message ya xénophobie te mais message na biso ezali ya dignité ya congolais message na biso ezali ya kobatela mabele na biso moto ayiba te moto ayiba sikoyo ntango bakofanda bao bayebele bakosenga oyo babengaka référendum mpona autodétermination mpona autonomie na bango sikoyo na référendum wana bakosala yango référendum wana ekosalema bato bakovote kozala kaka bato baza na commune ya Minembwe nayoki touche ngai botala mama nalingi bofilme mama oyo nani Fayulu komene mama Fayulu oyo nani mama komo na onani Mansenge Mansele komo na ye Mansele mama mpona nini olingaka Congo question makasi eloko wana bakoexplike yango te po eza bolingo bakoexplike yango te botala bolingo ya mama oyo na mombongo na ye ya pasi alamukaka tongo botala ye alamukaka na tongo na mombongo na ye ya pasi akontribuaka na eside partout ezobunda baaction nyonso ya bana ntango awa ya masina baza kosala na mbongo na ye ya pasi oyo alamuka na tongo apesaka cotisation yango napesi message yo moto ozala mwa bamayen yo ozala makasi yo mobali yo mwasi ozala diaspora bamama ya diaspora botala mama oyo auti koteka biloko na ye nzambe apamboli ye atekaka mai bamotekaka nini atekaka mai kala na mbongo mai wana nde okontribuera mpo na komba boye te boye mpo na Fayulu akokufa ata mai ndenge eza boye esali ngai pasi na esengo pasi mpo na komona
na motoki ya mama na motoki ya mama pour la Congo aza contribuer et bon yo ndeko azo contribuer la Fayulu na parti ya Fayulu message eza na oyo nyonso azolanda message oyo boyeba ke mokonzi oyo biso oyo bovotaki mokonzi oyo peuple aza nsima na ye kombo na ye Fayulu alors yo na diaspora bozwa badisposition mpo boyebi ke toza kotelemisa peuple tokotelemisa peuple na cadre ya article 64 article 64 ya constitution elobi peuple efo atelemela pouvoir nyonso po eza kosala ekoti na défi ekoti na tricherie ntango tokobanda baaction yo diaspora yo moto oza na intérieur yo oza na Kinshasa ezosenga ozala bamillion te tokotya badispositif na ndenge ke transparence esalema de manière à ce que ntango bakotelema ntango bana bakokende kozwa pouvoir na bango bakongole bakozwa pouvoir bango na palais du peuple na cadre ya article 64 oyo eza la constitution il faut kosoutenir bango na bamai po nini bosoutenir mama oyo te abakisa mombongo ne ya mai bosoutenir mama oyo soki mombongo ne ya mai ekei mo bénéfice akokabola yango na komba boye te mama oza na numéro yazala bon numéro bobenga liso Congo yeyo 0993 80 42 0993 80 42 oyo aza combattant na biso ozala na confiance oyo kosalisa mama oyo tala na nzungu sani na ye ya moke ya mai mais asoutenaka président Martin asoutenaka bato oyo nyonso balingi changement et interpellé bino po alingi dignité ya congolaise boye te mama nzambe apambola apesa yo mingi soki mitingi esili omonanga moko mpe ok merci. Voilà, bandeko balandi ya Plus Clair Télévision, bandeko pe balandi ya Vision News, Vision News Plus. Vous allez veiller à Kolanda Biso Mukolo Malelo. Merci surtout la confiance que vous allez renouveler. Vous continuez à s'abonner vraiment massivement pour ne rater l'actualité surtout politique et en Mboka na Biso République démocratique du Congo. Voilà, vous allez na Massina, vous allez vraiment à côté ya Wenze ya Liberté. Puis pas y plutôt accompagner mon Mboka, moko ya ba lieutenant soldat ya président Martin Fayulu. Oh, la combo ya honorable Serge Joué le ponte à mobiliser à sensibiliser ba imboka par rapport na maitali mboka na biso surtout ba belé o ya minembo esengé na population ko sala nini le lenge nini o déjà to ko mona makambo ko sala ma sans plus tarder na ko pesa honorable Mbote. Bonjour. Bonjour maman Joël. Bonjour Trésor. Na sepeli ko za la katikati ya ba jeune oyo baza engagé. Botala maman Joël. Sora yoki kaka honorable Rokitana ba soldat du peuple na ba place de résistance ami foute la ratike ye moko aye azwa bilili trésor ku na opposante bino yete moko ya ba patriote résistant hein yaza combattante yaza patriote résistant ona ye Congo eza occupé il faut benga na bapaya tala la ndinga lelo na sepeli o mobundeli ya solo na weteli minembo toza na travail ya sensibiliser population surtout à la Kinshasa. Attaque Kinshasa eza Congo te mais Kinshasa eza Kinshasa na sens que so Kinshasa telemi et ko pesa impulsion na ba province ba telema likamba minembo so to fungoli misute to laxi faiblesse na biso so to fungoli misote Congo ekei eza na cadre ya plan ya balkanisation yango président élu Martin Fayulu a opesa communiqué azo ça la point de presse ya monene et vous allez vendredi oyo na 12h na Faden House comme kuna honorable donc mona te que makambo comme sans part pour ndeko Félix Antoine Tshilombo déjà qui na Goma alobi ete ti yesu akoyaka minembo ekotika la kaka ya ba congolais bino boko ba minembo ke me ya lapis seleka alobi ti yesu akoya ekotika la kaka ya ba congolais boko mona te que part sili na makambo waleza kwiti ya pouvoir ya tricherie waleza kwiti kosala est-ce que Tshilombo za mobali Tshilombo bela mobali soka za mobali Tshilombo mobali aloba ke monde otikala si Tshilombo tu es garçon totala entre biso na bino soki totala soki peuple oyo na Tshilombo na leki makasi peuple est-ce que Tshilombo leki la makasi peuple est-ce que minembo yekende Tshilombo réponse na peso yango la oleki bato na makasi te ba vota même pas yo mais Kabila ndem tacha yo soko tie point
ndenge tokosala baprogramme na 4 article 64 peuple oyo boko retirer pouvoir na bango boko longola chi avantage nini to désavantage nini ezali na koyoka mokonzi mfumu Félix Antoine Tshisekedi na lingi na benga bongo malgré l'occupation du pays te na bengi mfumu te mfumu akokoza ya UDPS ya nini na mfumu voilà la réponse ndeko Félix Antoine Tshisekedi koyoka yo mfumu totena ndeko po azana ndeko te na bi mfumu elongwe toyokana honorable awa nakoloba lokwa résistant te mais lokwa journaliste zala na résistance okoyoka mpe résistance na résistance ezalaka makambo so oyo tokoloba na journaliste honorable tolobi boye alobi ete désormais Congo est qu'à sécuriser l'armée américaine, l'armée congolaise. Beaucoup de monde a dit que kilo l'armée américaine et Koti Makambo qui bitumbande va promettre 6 mois bitumbe ici. Le Kouta papa trésor, c'est intimidation. Mais les Américains va Kota Makambo, wala za intimidation. Kolanda bilo royauté. Armée na biso, alva que nous le américain. Tu peux se devoir out. Abanda armée na biso za makasi yo molaki bana wana Mamalunda la général Baumba général Bunza Mabe na bitumba babundaki na est wana ba comité la frontière à chaque fois tout la toke ne ti Rwanda o ga ba infiltrer ba côté la biso ba chevaux de 3 ote c'est ça le fait replier masolo na toso na chilombo to ina masolo onyoso to solo ngona ye ayebi ke Congo za infiltrer ayebi ke armée na biso soko longoli ka infiltration wana o ba pesa ba ordre de retire to ke ti Rwanda ayebi yango wazo sala wana eza mission ba pesa ki ye asambeli pepe mat bolanda ki na Belgique alobi ke là il est inhumain ko sala deux mandats na alembi na ye eza ba jeune na ye balobi c'est eza ba jeune na ye batu na ye est-ce que bazala sous na connexion na ye batu na ye basala conclave ba yela babi kabona na Kabila ya lobi te nga bolingo wana Kabila na Kabila te kolonda batu na ye te baza ba perdu au monde ba parlementaire de UDPS c'est des gens perdus bazala bino ba parlementaire de ya UDPS bolandanga bosenga ye akabona na Kabila salango akipa bino te akoma ko humilier bino a humilier Kabul bato Kabila ba bengani ekuna akipa bino te ye ko violer constitution cop na ye Simba Félix cop na ye Simba cop ne zalaki akoma ko lela kutu akoma nata premier ministre Shadar Ranse Kabila Musa Shadar ba PC ba lobeza yo alengi ba spécial papier ndima oyo oui ndima oyo oui ndima oyo oui ndenga za wana cop ne zalika sa ni 5 ans abomba azala bouclier ya Kabila il faut rien n'attendez rien bato ida pesa na habisa bio la population abasi ba yebi ke ba ozele lo te pa ya Chilombo asa boza lo ozele pa Chilombo aka bato ida pesa bokoma lo la secte ndenge boza wana ba chabilo bazo humilier bino ba pesa bino musala te lo te ba bengana ba bino kuna na oyat boy ba ozo pe kandidate hein bosambusi mémoire ya papa Etienne Tshisekedi Chilombo ba bino nulle part en sa bino lo te soki bozui kanda le lo te bo comprendre te bo rejoindre ka patrie te etalibino. Honorable Serge Jouelo, réaction na yo to koyeba te est-ce que c'est parce que bandeko ya Goma to pe ya Sud Kivu basengaki ete mwana mboka Antoine Chilombo Tshisekedi tango okende na Goma akoka okende na Vital Kamerhe ou quoi parce que alobi ete na procès 100 jours nyonso buta koleka awa lolenge to moni Vital Kamerhe na kati ya prison mais kasi alobi ete azali innocent et que akosala ete azala libéré za nini yango lobi si akumisi pe charisme ya Kamerhe peuple congolais bango balobaki état de moto ayibi na kesa l'état bakangi ye sikoyo yo olobake bobanga te aza charismatique na kobimisa ye oyo kindoki te namoni tokomosakana 2023 te ngala ebisibino avant tout jusqu'à fin du mois le peuple a telema tokobenga la Chilombo tokobenga la Kabila tokobenga la gouvernement la bango nyonso boye te peuple congolais fo eba kozwa ka tokomona makambo sommet nini sommet po esengeli olobati oyo bakokende kuna na Goma intérêt ya congolais kozala nini intérêt ezate déjà Goma yo moni ba pays mususu te bazali kobanga ba bio Goma te pour la sécurité Goma ndenge ezala wana sur le plan sécurité eza déjà miné eza infiltré la Rwandais eza la sécurité et puis bon que le mini sommet pour la paix bakendaka na position de faiblesse te armée na bino eza faible
armée na bino infiltré yozo kene na sommet batongo bazotala boye permettez-moi bazomona onzo to mobimba donc bazomona lokola balati infra rouge ça veut dire Congo lelo yo na Chilombo ça veut dire baomona biso pamba ozokene na position mutu na se okosala nini eza baventure aosala wana tant que Kabila aozala na balevier à pouvoir tant que Kabila aozala na ba vrai pouvoir ya Congo Chilombo azosala eza baventure ya wana sepeli na ba mouvement citoyen bana balusha filimbi na Kivu botelema eloko moko ekoya te tant que Kabila aozala kaka na pouvoir et puis mutu azobomba Kabila na pouvoir comme on a echi honorable nayebi ko lembi mais tikanga na lembi honorable tozokende kaka na esprit kaka na makambo ya este wana tomoni ba communauté tutsi ba communauté nyamulenge koya koyamba ndeko Félix Antoine Tshisekedi na aéroport pe bakobenga bandeko babembe communauté différence ezani entre communauté na tribu ba Congo ba yoka mais banyamulenge tribu mo teza comme na banyamulenge na histoire Congo tokendaki tokende na musée Afrique centrale ya Tervuren et pas ba belge ba konza biso ba belge ba yebi tuna bango na liste ya ba tribu nyoso Congo tribu munyamulenge ezate lelo babembe ba comme communauté bango ne bakoma lokola ba étranger na mboka et puis ndeko Chilombo aza ko soutenir yango ça c'est de la haute trahison donc ndenge za wana communauté ezande bango baya banyarwanda ba uta Rwanda ba autochtone ezande babembe donc ba manipuler binoté et puis manipulation mo zo salema ba tuti bazolamba esprit ya bandeko na biso bakasayen po balobake baluba ba flatter bandeko na biso bakasayen ba flatter ndeko fachi kasayen ndeko na biso ngape na zamu ka grand kasai baza mutetela grand kasai za basonge batetela baluba balulua amen soki Rwanda komo lobake tozaka ba cousin wana komi kosakana na bino botelema bokota na manipulation wana te le Congo au Congolais le Congo restera un et indivisible musala tozala ngo sikoyo ezali o respecter Congo te o respecter mabela Congo te dehors o respecter Congo te dehors tozongi ngambo na bino article 64 na ordre dispersé po to komona ba leader o alobi na ordre dispersé quand 64 article 64 to komana yango na ki alobi ba leader na ordre dispersé Moïse Katumbi koto azala na ba Francis Kalombo na ye azala rapé na bato na ye ba Mike Mukebai na ye azala na bato na ye oyo pona bango to soutenir na nous Fachi koto epe Jean-Pierre Bembo ndira melane moi mai na ye mai ekitana nguma soki alie ekitana bongo tambola boko mona tel leader Muzitu Fayulu article 64 kozana impact te nalingaka bituna boye po ngaso na répondre oloba ono soda Fayulu nda répondre oyo eza peuple congolais muta répondre yango na kotuna bango question moko bozolanga peuple na répondre bozwa peuple awo na tuyi bino question boye na kosangisa bango nyonso eza kaka lamuka te na Chilombo na Kabila na président Muzito na président Bemba na président Moïse Katumbi na président Martin Fayulu nani mokonzi Fayulu nani mokonzi Fayulu nani bokolanda Fayulu nani soko lobi to appliquer article 64 lettre ou appliquer ngo bientôt nani bokolanda Fayulu réponse na yango voilà réponse président Martin Fayulu pourquoi akendaki na meeting te pona makambo minembo to asengaki marche te akekaka na point de presse on dit mieux que point de presse wana po to bobengaka to pe to bengaka président ya ba congolais on dit que point de presse ana ko sala te ba congolais nyoso bayoka ye mais boyebi mais mokonzi nyonso ya monene po apesa message ekoma na population nyonso bautilisaka bamédiate batilisaka baradio batelevizio banani soko alobi yango aye moko na ndako na ye est ce que peuple akoyoka yango wana vendredi oyo na midi abengisi presse nationale et internationale po apesa bango position na biso peuple vis-à-vis ya minembwe apesa pe plan ya baaction nyonso tokosala baaction minene contre minembwe position na ye officielle eza na Twitter oyebi président azala pe kasi na Twitter na Twitter na terrain na Twitter na terrain o eza terrain ya nani voilà na Twitter na terrain réponse yango bon président Martin mille esprit alobi boye a tweeté boye
atwitaki zela na relaxa bino oyo président Martin a tweeté oyo etali mambo ya Minembwe hein? Ok alobi boye boyoka président Martin oyo etali Minembwe a tweeté alobi je demande aux Congolais de s'opposer à l'instauration de Minembwe en commune rurale. Cette initiative téméraire est une sérieuse menace à l'intégrité territoriale de la RDC. J'invite le peuple congolais à la vigilance de manière à faire échec à ces plans de balkanisation du pays. Voilà. Boyoki te alobi peuple atelemela makambo ya nini réponse yango suka ndeko Serge Welo balobi okomi ojouer double jeu ozana Félix po ozokota na aéroport okobima mutu akokangwa azate oyo lobi makambo to koloba na terrain soki moto mosu asalaka bakangie na aéroport ondira ozana Félix oko distraire ba combattant te yebisa bato balobi ndengwala baza ba peureux bango babangaka bayaka terrain te na 2006 na défi ya président ya Rwanda Paul Kagame kaka bato wana balobaka ye mokolo akende Kinshasa boye bazwi kaka Koli akende na Kigali na ye awa na telemeli ba Rwandais na ye awa na sali campagne na kota parlement na uta diaspora bomonanga mutaya na carton rouge na parlement ngai na bloquer makambo na parlement kaka diaspora lelo komi boy na bisi bango bale no vérifier na aéroport Njili soki baomona komonanga omoni ba question bezaka piège ba mituna ba akota ndenge nini abimaka ndenge nini na kota na mystique a fourmi na bimaka na mystique a fourmi okanga nanyo mama nanyo na passeport na ekombo mususu yoka Serge Welo na komba Serge Welo peka la wana bato batindo ba question wana ba question mutu na amer batindo ngo pa ba combattant mususu ya ba infiltré po batinda po ngalakisa ndeni na kote laka ndeni na bimaka honorable Serge Welo une question ya précision aujourd'hui ce point de presse ezali vendredi président Martin Fayulu a se prononcer par rapport na makambo ezoleka na Minembwe est-ce que déclaration na ye to peut prendre presse na ye eta la muka to ye moko en tant qu'individu pour to koma te que to komi et comme susu songolo pakala signé te apesi avalti boyebaka ke lamuka eza plateforme na kati ya plateforme eza na baparti politique eza na badossier mosusu oyo chaque parti epesaka position nango makambo ya vendredi etali président Martin Fayulu position na ye moko oyo etali position ya SID donc eza position ya lamuka te et puis vendredi tozobeta masolo ya lamuka te tozobeta masolo ya Minembwe parce que makambo Minembwe il faut kofungola pepele eza plus important même que makambo ya lamuka donc président olobela kaka Minembwe voilà. Merci beaucoup. C'était là, honorable. Donc, comme on a sous émission la biso bande ko balandi appliquer télévision P à Vision News Plus. Vous avez belé au côté biso banda kuna bino, ezaki bon honorable Serge Welo moko ya basoda ya président Eli Martin Fayulu. Madi dio tozaki vraiment ne sengwe ko accompagner les lots dans ngambu ya Masina non ya marché de la liberté pour ko mobiliser pour sensibiliser peuple congolais par rapport na mabele la biso par rapport na politique ya mboka na biso démocratique du Congo. On se retrouve pour un prochain numéro toujours sur la chaîne de vérité. Jeune fille à Telemi, à la Rabiso, à Saint-Rabiso, bon côté, et l'autre côté, bas sacrifice. Aux hommes, bas sacrifice. Oh, le trésor, en tout cas, si on a la wangali bitumanae, Nazandoki. Oyo yazala combattant yaza patriote résistant yaza patriote résistance voilà merci beaucoup honorable voilà on de kobalati nous qui anniversaire là samedi au lieu de fêter mon anniversaire joyeux anniversaire d'avance to fêter vraiment ndenge résistance que bité to sensibiliser wapi ceux qui to rozana mbongo to melana ba congolais to sensibiliser ba congolais pour na Minembwe po bande ko ba ko kufa to ko fêter na parte biso fêter na terre mona ki yangai to ko fêter na bakoka c'est tu as dit que vous faites un banani pour apporter en plus un peuple congolais. Et c'est que ça qui m'a cassé au Joël comme yo anniversaire ne samedi le 10 moi joyeux anniversaire ndenge boye mbakana. Et c'est que ça qui m'a cassé au Zana le na kata terrain na CPL m'a cassé résistant. Et c'est mon père résistant. Voilà, merci beaucoup, au revoir.